Bonjour chers internautes, c'est toujours Choco, euh, votre esclave Choco Vekili. Je suis très heureux de savoir que vous êtes là nombreux, à de nous suivre partout avec votre chaîne que vous aimez tant et euh, Planète Nana et Fille, avec notre ONG aussi. Euh, Nana et fille. Sans oublier, avant que je commence, je dis merci à ma patron et ce que j'appelle la patronne. Un quid madame, maman, Nana et fille. Moi c'est mon bien, moi c'est mon madame. En tout cas, comme je dis toujours que je suis votre esclave, je ne suis pas restée là, na tambola pona bino. Vous allez vous demander, ah, Choco, Bekil a toujours des problèmes. Aïe les sous nanani. Donc, euh, naza na artiste moko oyo, euh, oyo bolingaka mingi mwana bato abima na ye kaka donc basalasala na bango ces années là mais ya ye aye kolokota epuis abinisi oyo aboya ye seke euh, oyebi na yo kofi olomide te oyebi no miziki ya kongo te mpo bino poto euh, bana londres nde bandima ye mpo bango moto batinda ye nga bolukela ngai je vous dis que je suis avec kirikou euh, atalako ya solo hmm? oyo abinisa biso neti parti oyo ngai nayelaka yoka eh, soki mabe mosa eh, quoi eh, mwana ngai babenga nani parti moko ayemba Rihanna eh, pourtant ekota yanga mwa trop quoi en tout cas vraiment mpo na ngai eza grâce kokutana na ye mpo biso bachroniqueuse tozoluka ye na bandenge nyonso tout azomona te mpo azalaki vraiment na temps na te ya kosala baémission na chance vraiment makasi et mpo na ngai eza grâce grâce à chaîne na bino que vous aimez tant planète nana et fille lelo naza awa epa bakiriku et puis toye kokutana moment oyo j'espère que cameraman na nga Claude Basia akolakisa bino euh, toye na famille na ye hein, famille moko bien bato batanga euh, bazalaki na problème leki na ye baenlevaki ye na nzela ya bakongo donc euh, il a fait 5 jours bandaki komona ye te cher internaute eza grâce mpo biloko ya boye na kin ezalaka te nzambe asali famille oyo grâce na moment nazoyesa bino toza wa bomona ndenge bazolamba famille ye bamoni ye epuis kekra lobi nasignale bino surtout biso ba jeune fille tokóma na baacte moko mpona taxi te baya basi olingi te soki baba mibali kotaka mpo ntango mosusu na ofuta te ntango nyonso okota mpo ozalaki kofuta te wana nde koto oyo okutana na problème en tout cas vraiment nazo euh, tozobanda émission na biso bonjour papa kiriko bonjour bien papa en tout cas vraiment mpo na ngai eza grâce euh, ndenge lelo na ye awa des fois euh, tobengaka baartiste mosusu akutani soni mai yo obenga na famille na yo donc eza kasi mpe par rapport ma tokutani en tout cas bana londres baolanda biso na site na biso planète na nefie madame ou mademoiselle peu importe Non, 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 bon, ouais, moi, si ça, on a besoin au bal, mais je suis pas encore mariée. Je suis mademoiselle, donc, to, bana poto, euh, bazolanda wana minute oyo euh, bayebi na bango oyo eh, po yo oyebani oyo aboya asala mokili na ye mais moi présentation esala bien voilà c'est ça en tout cas vraiment kirikwango oyo kirikwango oyo abanda kosepesa bino azosepesaka bino azobundaka na monde yango ya musique depuis bakotele kotele ti toye na danse babos ti tokoti na ajume ti mpe tozoya su na buba donc kirikwango oyo bandeko ya basi boyotalanga En tout cas, chers internautes, euh, avec euh, un respect vraiment à Bino, et puis un respect à papa Nana qui reprend le encore Dinette, encore une fois, et un déca lobby, et qui reprend Oyeyo. Euh, papa qui reprend. neti ngai nde nafandi boye nayebi yo kala te nde balobaka ke kokende liboso eza kokóma te bato mpe ebele banyokwama na quartier latin euh, toyebaka bakombo na bango babinisa mpe biso mais étrange ke euh, jeune moko aye kaka subitement mpe abinisi monde oyo obinisi monde soki oyebi te yo vraiment obinisa monde yango omoni euh, bandaki kosenga toujours toya koluka yo ebandaka ndenge nini okoti ya quartier latin parce que eza groupe ya monene ezalaka facile te nde toyoka po yebi quadre couramment de wa motu moko balaya mpe quoi dire quoi avant na banda oloba no nyonso wana nazokumisa nano nzambe eloko na explikaki na yango olobi mpe na tv esalanga mpe kaka bien donc ti sikoyo ezolekela biso tu famille mobimba nde omoni toyaka ni donc petit frère mpena bakidnapaki dimanche après bamatch ya babarse po bamatch alandaka abimaki akende otikela un ami camarade nde mo eloko sikoyo abima yaka ozonga nga mata taxi. Balongolaki aza wana dotino omona bato nayebi to soki okozwa. En tout cas, vraiment, yango wana, cher internaute, eza likambo ya somo. Dès que toza bato bazokota, bato bazokota, bazoyamba neti boye nazomona. Donc so oza kozala émotion moko na biso, bake na ye asali 5 jours, balingai baboma ye, mais toyebi te mpo esika mayele na biso ya bato ya mokili esuka nde ya Nzambe ebandaka. Mama Nana, patron na ngai, mama Nana efie, famille oyo ya Kiriku, vraiment bana Poto, bana Londres, soki peut-être boyebaki te, Kiriku bazalaki vraiment na mawa makasi. Peut-être ngo boyokaka mes condoléances, mais esika mayele ya moto esuki nde ya Nzambe ebandaka. Nzambe vraiment alakisi famille oyo ke alingaka bango. Donc continue toujours avec notre invité Kiriku. Et quand nde nalobaki liboso ya Quartier Latin, okotaka ndenge nini po eza? Yango wana, yango wana na esengo mpena. Petit frère, mona blog, omona soki abungi likota na bastudio okiriku, nango mal à l'aise vraiment. Mpona obengi kolona osala émission te, nasalaki émission mpona olobela yango mpo esali nga vraiment à l'aise. Meti aza wana na bamasa na ye, nayebi ke ozwa image. Quartier Latin pepele, en tout cas Quartier Latin très kitoko, Quartier Latin très bien. Donc tozovivre kaka bo. Donc soki natali bien, na minute oyo oza kaka na Quartier Latin? Nazalaka misa Quartier Latin, ma minute oyo osala. Oh, en tout cas, chers internautes, ndeka papa po oyebani, naza misa Quartier Latin mpo namona atiaki bavote, mosusu bozwa banini, mosusu banini, nayebi te. Soki tozwa biso tozwa ndako, soki tokozwa nde sapato kaka kechi, soki tozwa kaka. Mais bato bavote, naye na profite nano na idée elinga bato bavote Kirikou. Vraiment nayebi te bakovote yango esala na moka, bamisusu bakokoma kaka moi je vote pour Kirikou, nayebi te banini. Donc bokotaka na page ya Mopao, Kofi, Kofi Olomide, bomona boke mpe na Instagram, bomona publication oyo ya Kirikou, bovote kaka mpo na parmi baanimateur oyo babimisa. Donc si soki so natali bien, na Quartier Latin na minute oyo, Mopao atie bamisene nyonso. Baprime kaka wana, baprime apesanga mo mpe nayebi te prime. Ezali Kirikou, yo olobi ke otiki Quartier Latin, na minute oyo osala makambo na siko nde lisusu tokoke kovote yo kuna mpo oza na bango te? Te, balobi baancien nyonso ya Quartier. Eza na baoyo bazalaka na baoyo Mopao azosala. Ye Mopao alandi video, alobi na baoyo babetaka inane, na baoyo babetaka 10 mois, na baoyo babetaka 2 mois, baoyo baoleka kaka soki omarkaki Quartier Latin. En tout cas, cher internaute, eza mpe information moko mpe ya sika oyo tozoyoka sikoyo epai ya Kiriku ke grand Mopao atie candidature, alobi bovote musicien na ye nyonso oyo aleka, oyo abinisa, akoma premier, akozwa cadeau. Continue toujours. Yango kaka na ndako tuna Kiriku, oza na Quartier Latin te, mais pourquoi? Parce que ntango ozalaki na Quartier Latin, mpo nga nalandaka yo mwa trop na baémission, anniversaire moko otaka kosala boye, ngunanga trop ndongo ozokumisa Mopao, kutu obanda oloba. Donc soki ose rappele, olataka ensemble mwa bankoyikoyi. Et je me rappelle, olobi ke oyo nde Quadra Koraman, mutu donc asombela parti ya Poto, ye moko aya asali yo cadeau na bamisilo mosusu, nayoka neti bavoiture, mambo ebele. Parce que yo oza garçon, oza na chance quoi, po toyoka mwa bainformation, oza mpena garçon ya chance. Donc place otie makolo epesamelaka yo. Ebongo lelo lisusu nini, Kiriku? Eh, mama Nana efie, la patrona, Kiriku ye yo, parce que mama yo moto otindaki ngo, olobi non, Choco, kende luka Kiriku, ye fo aleka na chaîne na biso Planète Nana efie, site na biso. Donc poser baquestion, nalingaka mwana wana Kiriku. Je vous rappelle que kolo site oyo aza vraiment mosala Nzambe ya mama moko, aza boss ma asalelaka mpe Nzambe. Solo. Ouais, donc biso tu toabana. Alingaka yo makasi, yango mona tindi biso. Biso tu tobangaka Nkolo, biso tu tosambelaka. Neti nga mpe na tokota jeûne kala mingi te, ya 2 jours, nasali na pont ya jeudi ti vendredi. Ah, c'est bien, vraiment bien. Na mwana dadi Espérance Mbakadi na Mangemo. En tout cas, vraiment. Okotaki jeûne moko boye ya 2 jours, nga mpe nakotisa yango. Je vous rappelle que Kirikou aza différent na baartiste ebele mosusu auta. Yango wana mwena na mwa esengo moke mpona yebi makambo esimba, makambo abe oya naboyi, makambo esimba, makambo esimba, bamona keno. Cher internaute, je vous rappelle que Kirikou auti na famille moko ya bien, famille oyebi Nzambe et puis bato batanga quoi. Donc aza vraiment na famille moko abe, biso moko toza tosentir eza esala nango zuwa te. Yamba liboso na ye kosala émission na artiste moko boye, ekuti famille, puis famille nini. Donc asotaka te, nayebi te so oloba nini. Et donc tozoloba te pourquoi, Pourquoi olongwe Quartier Latin? Parce que yo ozalaki wana, Mopao anda mpe kokumisa ndenge moko yo banda okumisa patron na, puis Mopao alakisa ye bato ki alingaka yo, do alingaki yo makasi. Nabi bamisoko bakenda bapoto kutu bayoka bilenga Quartier Latin, mais bazwa te kosala makambo na bango. Bonga oyo nalongwi nanga te, naosaka bamakambo na nga lisumu eza nananga misa Quartier Latin, mais na préféré nasala mwa bamakambo na bamirage. Bayaka kaka, bakenda bapoto banime, batikala na bango kuna, babetaka pas même kutu bainane kaso na bibia. Donc namtaka bamakambo. Question moko, mama Rachel Salamo ayebisi nga natuna yo, parce que biso toyokaki kabi Shoko kende kotunelanga Kiriku. Toyoki ke asali orchestre na ye, alobi ke asali orchestre na ye. Kiriku, bana poto bazolanda, nayebi te, parce que koyoka yoka ezalaka nango, mais yo moko nde oza sur place akoexpliquer bana Kine, bana poto ke Kiriku aza place boto osalami, mpo olobi bien ke ozongi no nsima osala makambo. Non, cela veut dire que soit, bon, nayebi makambo yango te, yo moko oza présent mpo balobi ke olongwe Quartier Latin, c'est ça? Ouais, en tout cas, kosala orchestre, c'est trop dire, hein. En tout cas, c'est trop trop vraiment dire. Eza ya trop dire, mais eza kaka ke na naosala. Kiriku, makambo nini, cher internaute? Kiriku azobombela biso makambo. Aza na mpifo, Mopao apesi mpifo, Mopao aza na yango, bajelu bazobotama kaka ye, toza bana na Nzambe. En tout cas, vraiment, cher internaute, en tout cas vraiment, c'est bampifo. Donc tobanga eloko te kwa po to avancer jusqu'à Ouais, kando olobi. Wana yaomona jume ebeti nga nakenda ni poto nini, kaka baforce kaka mokolaki nawabunda mpe nayebi nakoréussir, nakoma. Wana, laisse-moi vous dire que koréussir, poto okokenda yango, okenda. Naréussir, nga na omema mouvement na mikili nga. Ok. Nga nakende na poto, nakebeta nduli. D'accord, cher internaute, vous voyez maintenant, Kiriko alobi akomema orchestre na ye, ya komema nde bato. Donc bref, ke Kiriku aza lisusu na Quartier Latin te, ndenge kaka mama na noti na question. J'espère que ozwi réponse na yo. Kiriku aza Quartier Latin te ndeni? Kasi te, Kiriku, yo olobi yango ti omema orchestre. Nazaka mwana na baactualité nde ya Quartier Latin, naza te nakaya na miniti oyo bamamwa nde ezalaka, mais naza mwana ya Quartier. En tout cas, vraiment, na ndenge ya mokolo motu to olanda biso ya site na biso, ocomprendre déjà eloko nini Kiriku azoloba. Kiriku, tokee mpe tozonga. Artiste ebele oyo baobinisa miniti oyo mboka oyo bazala na Quartier Latin, bango mpe balongwa na bango, mpo terme mongo aloba na bakabone euta nango na lola, mpo Nzambe mo alinga Satan babwaka ye. Awa olongwi Quartier Latin, Mopao abotoli yo babi apesaki yo te mpona Quartier Latin. Ezalaka soki deja olongwe, oyebake ata cadeau. Bon, nayebi te, oyo nazoloba ça va vérifier, mais tooloba kaka oyo tozoyoka. Mopao abotoli yo babienfait na ye te, to abotoli yo babiloko, bacadeau apesa yo te? Parce que keko ata oloba no trop te, mais yo mo oyebi ke tant de cadeau epa. Yanga mpe na tuna nani yango wana, moposi apesa eloko abotola, ezaka nini? Bon, po bana moyaka monde afisa bayaka, nayebi te, biso tomoboyi histoire te, mais nga mpena depuis nayeba masolo ya Quartier Latin na ndenge naza na kati lelo, nayaka te mopo apesaki moto eloko. Nakaka nde bakitiaka nde motu na avion, bakitiaka, mais mopo apesi moto eloko abotoli. Bongo effet déjà ya kokitisa motu déjà na avion eza tia basini mabe yango. Nayebi soki eza kaka ndenge toyokaka makambo yango ke epa Mopao so ozali asalelaki babienfait moko biso bobebani, va tout prendre, donc otikala eloko te nde par rapport ya question na biso. Yango Mopao abotoli eloko te, nyonso nazwaka Mopao sikoyo naza na o nini o nini o nyonso, donc nyonso naza na yango na nango. En tout cas, vraiment, cher internaute, on continue toujours na émission na biso. Kirikou, yo obimi mbala moko kaka atalaku, je sais pas, avant obandaka koyemba to obima na yo kaka boye mbala moko obanda kobwakaka banzembo? Parce que tomona motu mosusu azoyemba, en même temps aza chanteur mpe normal. Donc yo, musique osala eza kaka ya animation? Topesa exemple neti badj Arafat, babi ya bongo. Bon, nayebi te soki question na otuna ngai, otuni nga mpo oyokaki déjà to ozotuna nga kaka mpo oyebi te? Mpo nabeti single, nabetaki single ya liboso na Lubumbashi, ezalaki ya 3, ya deux titres. Nayembaki Ntima na générique Adjumi. Bato bayoki, bato bauta internet, so bala na internet mingimingi bana poto, mpo bino bacongolais bolanda, bofandela, bosalaka na baémission bino mo bosalaka. Bolanda, c'est normal, c'est normal azwa baquestion ya boye. Donc nabetaki rumba eya partout, bato Bapage ebele mpe baza nango, bapubliaki yango ntima. Donc bato baoka nde nayembaki, nabeti su deuxième rumba oyo nayembeli Honorable Lucien Lwamba, naobenga yango mpasi. Nayebi te, so nayebi te so na tiongo ah bakata ngo kuna banini na bino. Non, non, moto akata te, parce que la patron na ye moko motu, en tout cas vraiment. Oh. Donc oyo soki eza deuxième single oyo naobimisa, 2 semaines eza ebele, bozwango déjà oza générique. En tout cas vraiment, la patronne, mama Nana, façon oyo et bana Londres, nga moko ezolekela ngai. Honorable Lwamba Lucien, tobunda bientôt, bozwaka banzembo na ye oyo mbembela mingi babosi. En tout cas vraiment, cher internaute, Eyake toaffichaki mwa moke na animation, mais nayembaka, nayembaka nango botamemi yo na taxi, opesi ye merci, ezali déjà vocal. En tout cas, cher internaute, en tout cas, na comprendre sikoyo nzembo oyo, on dirait nayoki yango déjà et naza surpris. Nayebi ke eza mpe na bato ebele bazokamwa. Ntango mosusu oyo bozoyoka na mosika nzembo, bon, nayebi te, nayoka yango ndire audio déjà, je sais pas soki oso partage yango na banani. Nayoka déjà audio, audio nango et puis voix oyo nazoyoka, cher internaute, nandimaki te ke Kirikou akoyemba boye. Je vous rappelle que Kirikou aza kaka te atalaku, ayembaka et puis kala te bozozwa rumba. En tout cas, son oyo biso toyebi, toyoki ya vraiment la patronne na maman. Et comme yo soutenir bato, je suis sûre, parce que ye moto otinda nga awa tokosoutenir Kirikou. Maintenant, Kirikou, tokoma okende na suka ya émission na biso. Tozwa baprogramme na yo ya barépétition, parce que motu to comprend déjà que Kirikou n'est plus à Quartier Latin, aza hier, azosala makambo na ye. Sikoyo ozo évolue ndenge nini? Ozorépéte wapi to ozorépéte bamusicien, quoi? Kirikou est toujours le musicien de Koffi Olomide, mais pour le moment, aza na kati ya baactualité Quartier Latin te. Donc aza na bastudio na ye, asala makambo na ye. Donc na minute oyo boye nakoki kobima, nakosala boye sans permission, quoi. Na minute oyo naosala mwa makambo na ngai banini. Donc naza na studio nde nalobaki, nabeti déjà premier single yada na kati ya ba iTunes, Deezer, partout, banini, Google, bozwa yango. Eza na baplateforme mpe ebele, baplateforme ebele ya téléchargement. Eza na ya na YouTube, ya partout, na batv mpe ezobeta. Nabeti su deuxième single mpo nga nawumisa na nga te, quoi. Après 3 mois nabwaki single, après 3 mois nabwaki single. Donc nabwaka su single mpo nasida ba 4 mois eleki depuis nabwaki single wana. Na tobundaka na ba effort perso, quoi. Babi ya liboso ere moko boye, mieux vaut la fin que le commencement. Nayebi ke botyaka kaka, mais nayembi bien na s'invente te. Wana vraiment biso moko toyoki yango. Deuxième single mpe oyo naotyokisa, nzembo oyo naokisi bino eza deuxième single. Premier single nde yango na telefone, donc nabwaka yango mpe bientôt la ebima déjà na ba. En tout cas vraiment, Keko alobi na minute oyo aza na ye, azongi mwa nsima moke, asala makambo na ye sans permission. Nazo comprendre ngaki azoboya yesa biso vérité, parce que déjà mwana soki alobi nabimi, nasengi na permission te, seke déjà babebana ye na papa na ndako. Kasi oyo nga na comprendre yango wana. Permission, malgré papa alobaki eloko te, mais balobaka soki obimi, moto abimi alakaka. Mais yo olaki. Te, nalakaka. Olakaka. Wana mambo nga na pere na ngai. Ndenge ezalaka na famille nyonso, tu teti azangaka te. Donc soki na quartier na tata boleka bino, teti na bino ye, donc aosala makambo na ye ya bino nde. Donc naleki bakérosène, basiane. Tant qu'on a émission na biso, nayesaki ke un adage qui dit vaut mieux tard que jamais. Émission loba une minute avant la mort, c'est toujours la vie. Donc c'est toujours la vie. Donc ata baboyaki na bango, mais na une minute wana obimaki nango, yango ozocontinue. Donc c'est toujours la vie. Cher internaute, pesa biso mpe programme kasi ya place ozorépéter ou soit numéro de contact, parce que chaîne ezotamba moko na poto, bato ebele mpe bazozela émission mpo basengaki nde basengaki maman abengela biso, olukela biso Kirikou. Kirikou wana mpe tranche ezaki batalaku babimaka sikoyo, yango elekela yanga to mpe ezolekela biso ke chaîne moko abimi Kirikou tel mpe soki boye ye ko, mais sikoyo yo sikoyo nde sikoyo Kirikou abonga mwana wana, nayebi te sala nde nini. Donc obimi na ndenge na yo oyo ezala te bongo nde c'est bien. Yango mwa mpe toyambaki yo na esengo. Sikoyo numéro de contact, mwa place ozo répéter mpo tobetaka mwa batour. Ndenge nini bakoki kozwa yo? En tout cas, pour le moment, nano na batin ya bakorepete yana te, nini te, nano na bastudio naosala balidi nga moko, bayaya bazoya batie nga bakere nanga besoin na preste nde trop na écran. Après wana nde bayaya bakozwa envie nde ti sikoyo bayaya bakomopesa sikoyo envie. Ah, yaya nde niko yaya toyaka tobosaka te ya ebongo nde ya na besoin ya boya te, bayaya bango moko bakozwa envie kino na bajeune akili na totravaillaka wana nde tocrée bona minso na bulo acrée boro te. Donc bato nde bapesaka motu envie. Donc so bamoni ke Kiriko okoki sala na kosala na minso na studio, ntango mosusu mpe Kiriku bosutuka mpe azongi ne su quartier la te. Ola ola ola. Kiriku akende na orchestre. Je vous dis toujours que Kiriku azaka luka bamuteti oboyi biloko yango. Bon, donc na ndenge ya réalité, Kiriku osala kaka makambo na ye sans permission, c'est un peu ça, mais aza kaka. Et puis numéro de contact na yo mpona plus 243 na Mwa studio. Bambote mpe. Baoyo basepelaka na voix Kiriku, bayebaki naza na bachamp na bachamp nati moko nembeli bos moko ejete nembeli nini ezangi nga, eza nini ezangi nga yaya oyo eza na ye. Eh, nini ezangi nga yaya oyo eza na ye, yango nini nazomona, je ne comprends pas yango moyebo ekobima, je ne comprends pas. En tout cas, mapata vraiment, ezingi mokili. Chers Mais internautes, pourquoi j'espère que bozokamwa moto boyebi abord azobisa voix. Mibali nyonso na nzela balingaka ngai. Bocomprendre yango te. Baclin d'œil na nga ozosabote. En tout cas, vraiment, J'étais les noms. Numéro aussi. Ozotala te, je ne comprends pas pourquoi bebe nini ezangi nga yaya oyo eza na ye ya boso mona embeli ye na momine ko. En tout cas, vraiment, mokolo nzembo nayebi te, donc oyo nga bozwa mingi nayoki mpe baanimation quoi. Ya nabeti trois animation. Oyo nga nayoki awa, nayebi te vraiment. Et je vous assure que ka ndenge abinisaki na quartier te, comme asali ayebi kobina parce que aza étoile, age eza nano, makambo eza liboso na ebele oyo Nzambe osalela ye. Osisaki mpe numéro na yo te, numéro de Ouais, contact plus 243 mpona bana Londres 82 soki bazwa mpe na internet, 26 basali. 66 384. Nazalaka na soutien ya baale libanais, nazalaka na soutien ya prof Lucien Lwamba, na soutien ya bana phrase de célibataire. Ouais, moi, je te dis que- Azimak Cédric. Nga na oyebi biso na minute oyo nde tosola na yo, parmi bato tangi oyo bakosoutenir yo, je vous rappelle que mama Nana Efie akota makambo Mais oyo. mingi mingi Aza vraiment mama, mingi mingi aza atuka vraiment nabondeli mama. bino baoyo ya ngai bosinteresse mpena likambo oyo. Mopa alobi bovote mission nini ya marka na quartier la te. Nga mpena nasi na inana na markaki, donc baoyo yanga bovote mpe mpona Kiriku, mpona talia na page namoni bato nde bavote mpona bato na bango mosusu, basamo mosusu, bakombo mosusu nayebi te, badolce soki banani badolce mpe baleka na quartier la te, bakombo moko nayebi te. Biso. En tout cas, vraiment- Bamisusu bavote mpona brigade mosusu, donc En bovote tout cas, mpe mpona vraiment, votez massivement pour Kirikou. Hein? Bana quartier latin, bato tu bolingaka Kirikou, ezala na poto, bana Londres, Kirikou oyo ti bosengaki ya mama nano vote na yo mama so ekoti esala bien, bovote mpona Kirikou mpo ye mpe abinisi biso oyo aboya yango asala mokili na ye. En tout cas, tokomi na suka émission na biso. Je dis merci à mon boss, la patrona, mama Nana Efie. Merci maman pour tout, grâce na oyo yango totambola. Et dans quelques jours déjà tozozwa 25 carton mama mpona bila liboma toni osala nga nini, mama Nana Efie. En tout cas, vraiment, je vous rappelle toujours que on a notre ONG Nana Efie, wapi tozwaka baorphelin. Soki bolingi bozwa bacoordonnées na biso, ndenge nini okoki kozwa orphelin oyo etikali na ONG na biso ya Nana Efie, okobenga na numéro oyo eza na se wana. En tout cas, vraiment, okozala nzela topesa baadresse et puis okosala ndenge okokutana la patrona na nzela ya singa quoi, ya balobaka nzela téléphone. Merci vraiment Kirikou. Merci mpona grâce oyo eloko na pamboli Nzambe eza ke na ye na Bientôt moment oyo nakuti esengo na famille oyo. Bientôt bozwa- En tout cas, kotema biso. Bientôt bozwa nzoto eluka mbongo ka nde na promote bino na danse dibuba. Danse dibuba. Donc yango nde ebima bientôt. Donc, 2 semaines eza ebele, bozwa. Dans 2 semaines, kikola, dans 2 semaines bozozwa nzoto eluka mbongo na buba. Bon, toyebi te nini su na kati, donc oyo bolingi bosala biso bamekaka kaka, on ne sait jamais. Kirikou nde makambo siko tosala nini. En tout cas, vraiment, bambote ebele. Merci na cameraman na ngai Claude Bassia que j'aime bien, et je salue ma famille, ma petite soeur Sarah Djema, je salue maman Rachel Salamaou, hein? Maman Rachel Salamaou a représenté maman Nana ici à Kinshasa. En tout cas, merci Bana Poto, merci à président Herman Kasso, votre passé belé, merci maman, à la prochaine.